Zimbabwe, tozali kosala yango na makanisi, na bizaleli, pe na molimo. Mama wana ya boyebi, azali komimona, kasi na mozimbo, ayebi biloko moke, na oye tali mokili, monene oyo, azali na kati na yango. Na yango liloba ya banzembo, wali kozolo kumo ya moto lokola oyo, atele melinzambe awa na mokili, pe mingi, pona ezo kiso moto oyo asengeli. Na yango, mwana ye, akomi nzambe, akomi anjelote. Kasi apesi biso lokumu, nandenge akomi moto. Na mwete abotama, azalaki nzambe na nguya nyoso. Kasi tango ye, alata kinzoto, pona ngome moke, akoma kina seba anjelu, wanande liwana ye, italisaki. Kasi soki,